Merci na ba chantre. Bokomi. Bon mouvement vrai. Sans plus tarder, je pense que tu respectes le temps. Ba chantre Bozongi, lecteur de Konabiso, Azuli Biso, Biblia, grand thème Nabiso, Tozolobela, Ezali, di solo nini, ba beta pona yo, on les a grand thème Nabiso. Le leza mokolo ya mibale na toni zambe tata po asepela ki mole beta penisila. Amen. Amen. Na toni bande ko tozai mona ndako na toni de ko mona bi ozobanga na bi période où to sala ka activité na période où mole beta. Donc to pesa ko to satana accès mo ko to ba keke ba beti biso mola te. Amen. Amen. Ils ont période en boula. Ce qui est bêtis, ils ont naturel. Bongo soute mes alliés, bafunda yo wapi. Malgré moula, mais yo nanga to senini toye. Soute mes alliés, bafunda yo wapi. Mais ya esengo nangla bisa motomo ke Yesu Kristo ya Nazareth aza na bomoi. Tu comprends l'égalité? Nabi Yesu Kristo ya Nazareth aza na bomoi. Mokontamini monyoso aza na bomoi. Zambe oyo balunga kayete aza na bomoi. Zambe oyo akupaka te aza na bomoi. Yenda tambola ka bato. Yenda zambe osoki moto andimeli ye apiki mpona libela. Parce aza zambe. Zambe mosusu aza te mobele Yesu Kristo ya na. Koza kati na Yesu eza vraiment kopé assurance. Oui, puis, bakoki kosala opération motema. Ata bokritise basali opération motema. Mais baotika komona Yesu Kristo Nazareth apana na motema na yo te. Et quand isanga babi likolo ekoka yete. Mabele o eza munene enyatoli na ekoka yete. Mais motema nanga o eza muke afanda ekoka ye. Oza kasa nzambe osi watu bazomona yo, bazomona nzambe directement parce que yo oza nzambe za kati na yo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ah, makabongo sentiment. Sentiment vraiment. Ah, toqué tout dans la Bible. Zacharie chapitre 3, verset 1er, qui donne la 4e verset. Zacharie chapitre 3, verset 1er jusqu'à 4e verset. Tu as 3 versets de temps à l'élo. Zacharie chapitre 3, verset 1er, 4e verset. Amen. Amen. Il me fit voir Josué, Josué, des souverains sacrificateurs, debout devant l'ange de l'Éternel, et Satan qui se tenait à sa droite pour l'accuser. L'Éternel dit à Satan, que l'Éternel te réprime. Que l'Éternel te réprime. Lui qui a choisi Jérusalem. N'est-ce pas là un tison arraché du feu? Or Josué était couvert de vêtements. De vêtements sales. Et il s'est tenu debout devant l'ange. L'ange prenant la parole dit à ceux qui étaient devant lui, ôtez-lui le vêtement sale. Puis il dit à Josué, vois, je t'enlève ton iniquité et je t'ai relevé d'habits de fête. J'ai dit,
Non, merci tous ceux qui sont là. Tombé le matin, on va passer pour faire. Pendant si vous allez, na perception moté na combo na Yesu Christ Nazareth. Na vie na perception moté na combo na Yesu Christ Nazareth. Nous sommes très reconnaissants dans Zambé Tata où il y a Pessinga Mokola Lelo. Zambé où il y a Batelinga. Uta Mokolo Toyaki na Mboka ya Kasangulu awa na ekipe nyonso o tutamboli na bango ya basena Nzambe pe bana Nzambe pe même équipe ko bakisama Nzambe lola zolo kumu pona sécurité na likona biso. Amen. Très reconnaissant na mon père spirituel l'apôtre Tcheki Sala oyo asunganga na iba makambo Nzambe pe papa langa pasteur Jérôme Kokila ba papa oyo bazo kamba biso tango nyonso mbela ya musala Nzambe bazo tika biso to sala. Nako bosa na pété ko zalaka reconnaissant makasi na pasteur de la foi na nzela na yende tozwa ki famille mosusu na nzela ya Kasangulu esika toza lelo pe tamula yende mutabimaka biso awa. Amen. Très reconnaissant na révérend pasteur Luta Luzolo oyo a pesaka ngai confiance et Nicolas confiance to bakisaka nini conscience. Merci na modérateur modératrice na biso, merci na ba chantre, merci na ba protocolaire, merci na ba héros dans l'ombre to bengi intercesseur, merci na ba technicien nzamba lola pambola bino nyonso pe, merci na yo ndekoza awa présent au vanda nzamba pambola yo na kombo na Yesu Christ Nazareth. Amen. Nakozala mukuse mais non sepela ofongo na matui oyoka malamu oyo nini eza pensé ya Nzambe à travers matière oyo. Tobaki lobi to pesa ki ba définition. Tolobela ki makambo lisoni ba beta pona kome sala maka. Tolobela ki likambo etali kofunda e banaka na lisolo bato ba beti penge pe bato ba kotelema ba ke kofunda moto. Moto afunda ka ba benga ki accusateur. Azo sala action ya ko accuser. Un accusateur c'est la personne qui va accuser moto to eloko. Moto fundi moto na tribunal to na commis to na biwa quartier moto wana monike na likambo oyo ngato za ngona moto ona za incompétent ya koza solution nangi bato mayele loko o ba l'équipe biso mayeba sa nini bazo la biso solution. Mais c'est le contraire. Tant le diable azo funda biso bato mabe bazo funda biso na bangenyo bandoki bazo funda te pour dans le camp oyo lekili biso toute la solution mais bazo funda biso pour na baluka ba condamner biso jakono bito baki bato mususu ba condamner bango baza ba prisonnier bato mususu aza prisonnier libre bato mususu aza prisonnier moko na résidence moko surveillée bato mususu aza na liberté provisoire ko lenzama ndenge moto na moto bazuzi bakateli peine na ye. Et na kati bato wana bato mususu ba pesi bango ba travaux forcés, un mususu 10 ans de travaux forcés ou de travaux pénibles oyo muta ko nyoka makasi. Mais na litango batangeli biso tozo mona histoire yende komoko kombo na Josué. Josué oyo tozo teya aza Josué oyo azaki na Moïse te. Aza Josué oyo balobeli na Josué chapitre 1er te fils de Anouni te. Et Azar Josué est sacrificateur Motombe Mbeka. Et sacrificateur. Sur le tokomone le la pasteur, le la évangéliste, le la apôtre, le la prophète, le la docteur Motombe Mbeka. Mais Bible est ici biso. Satan a aillé et pas dans Zambé. Et si quand nous dans la Bible, bazo ba l'ange de l'Éternel, cela veut dire Zambé yemoko. Est-ce que ça veut dire l'ange de Dieu? Cela veut dire Nzambe Yemoko. L'ange de l'Éternel, Nzambe Yemoko a pandi, Satan a aillé, a mené grand prêtre Josué, sacrificateur. Satan a abandonné pour y se peine en Zambé. Maître, Talam Motonayo, grand prêtre Josué, sacrificateur, Bilamana est commis salité. Babi Satan a abandonné pour accuser Josué. Pourquoi? Parce que Bilamba Josué comment qui salité. Na legi to banda nanu na ebandeli nanu wana. Tango nini? Il y a des personnes invisibles
oyo bafundaka biso sans que toyeba. Amen. Tango nini Satan ko funda biso to ba personne invisible parce que Satan a mona na raté. Mais azomona na à travers bato oyo azosala ba colite na ye. Ba esprit ba témoin invisible oyo baza ba esprit. Ba ko yoza ba ange déchu tout comme ba ange nzambe oyo bazomona na te. Oyebi ndenge tozabwe eza na ba ange Satana oyo baza mopanzi bazoluka mpona ko combattre eza na ba ange nzambe oyo baza pe présent oyo bazokobundela biso bitumba oyo tozomona te. Des témoins invisibles bakoki kobeta lisolo na biso mpa na nzambe na ndenge ya malamu tout comme na ndenge ya nini ya mabe. Mais na ka oyo sacrificateur Josué Bible lobi Satan a se présenté. Ce qui est grave, à quelque part on appelle la droite ya nzambe. Et c'est quoi plus fort c'est nzambe zalaka. Quand on parle de la droite de l'Éternel s'élève, cela veut dire quand on a force moko boye oyo bato musuma za na mote. Mais Satan a comprendre et c'est quand il a tellement et sa droite et la droite de l'Éternel et sa force ya nzambe. Abandi ko punda le sacrificateur Josué. Kolobaye Nzambe, t'as la grand prêtre Josué. Ou un sacrificateur, bilama na ekomi salité. Bien aimé, l'homme totali saki bato bakene ko funda Daniel ezaki banganga ba magicien au bazaki na Babylone. C'était des personnes visibles. Mais na kaya Josué et comme ba personne au bazani ni invisible. Yeba ange oyo plutôt yeba démon oyo bunchaka que ange oyo yebité ba bakada jona to bien déjà moi to bien mo vomena yeba ke ndena zaboye mutentela bondisa nga ke muto na yebité on aza ko ignorer ninga bunchanga bitumba bongo ezalaka passe pour identifier mutabongo ayebisi nzambe ta bilamba je suis comme salité bien aimé tant tozo sala masumu tant tozo sala péché bafunda kabiso or elamba eza identité batona le poto bon la Bible ne fait pas les moines mais on connaît les moines par son habillement pour identifier mon toza pasteur na col pastoral et ko identifier mon toza parce que mon toza ça on est dans chaque porte à pasteur té asa ministre de Dieu à cause ça neka monter sans madame mais ça asa na ministère mon côté mais col pastoral pour na biso ça signe o ezo la kisa biso ke moto o asa serviteur pour comprendre que moto asa moine moto asa prêtre catholique oyeba à partir ya tenir sacerdotal la lati pour comprendre que moto o asa l'église tanati songolo pakala okoyeba à partir même ya la lati et na kata armée tout ça na ba FARDC bazali ba garde présidentielle bazali tout ça dans la police tout ça ba service belé mais on comprend bango à partir à tenir au balata donc dans la tenir ya bleu on comprend pas comment la police pas comment on comprend que oza policier la Bible ne fait pas les moines mais on connaît les moines par son habillement pour identifier malamu Joseph pas na Satan à mon avis dégâts il a mané comme Satan comprend que Josué a sa son avis o et sécurité à sa langue le rôle sacrificateur et Josué a comme que ça la masomo tant que ça la masomo bien aimé tant que zo yiba tant que zo kosa parce que les sumo mukeza la kate les sumo munene pesa kanini ezakate nyeso za les sumo Josué a sumo ki motazala kite ane fois tokimaka tokemo sika pona kobanga bato lokona zobanga bato na bite tolongwa ana kasangulo toke kosala lisumu ata na matadi toke tozwi hotel tosanya sulingo linga tokimi bato mais tokimi moto ya mona na kati babenga ke Yesu Kristo na Nazareth azomona biso parce que amona ka fourmi ya noir na se ya libanga noir ne sika molili ese ko bata maye exactement tu échappes qui bata mokili pour na wasala liso mais tu échappes qui nzambe te je sais dans wasaki liso mazaki yemoko abosani
na mokili eza na bato mibale bakopesa yo témoignage kaka ya solo eza nzambe mpe satana bato bakopesa yo témoignage ya solo jamais satana akosila moto likambo epai na nzambe soki satana aye kopesela moto rapport epai na nzambe satana bamakambo ya solo na ka ya Job abi kopesa Job azorekonte opesa Job bozwi abangaka oyo apesa ye ozwi permettre na simba ye omona démoniaque agadaka na Mark 5 amoni Yesu alobi mwana na nzambe avandi bisika beleki likolo likambo nini eza entre ngai na yo asali témoignage ya Jésus na ntongo nzambe atémoigne mpo na moto lisolo nini babeta mpo na yo grand prêtre souverain sacrificateur Josué bazobeta lisolo ya vi na ye ya masumu sanki ayeba vi ya péché ntango nyonso tozosumuka papa mama ndeko mwasi ya mobali yeba yango satana azofundaka biso tala moto azosala plainte na yo tala moto oyo azwi dossier na yo ake kofunda yo moto yango aza n'importe qui te ye wana nde satana satana memi dossier bato ebele na maboko oyo esi ake kofunda bango epai na nzambe bien-aimé oza awa lisolo na yo esi ebetama mpa nzambe na nzela ya satana moto aza plaignant ya accusation na yo eza satana la personne invisible sanke yo yeba bilamba Josué ezopesa identité na ye mwana nzambe ntango asumuki eke asali la confession spirituelle te tobengi la repentance ayebaka yango satana azwi dossier na ye amemi yango mpe na nzambe ake présente yango kolo mbala mosusu satana akende kopesa mpe nzambe rapport ya mokili ndenge ezolekela kolo tala bato nosali na mokili tala makambo azosala tala mwana na okingani tala mpasi azosala akimaka awa na kasangulu akitaka na keni akendaka kosala boyebebe akendaka koyiba akendaka koescroke akendaka koderange libala bato sanke yo yeba bafunda yo me moto amona yo te oza accusé par des personnes invisibles oyo bafunda vi na yo ma sœur mon frère oyebi makambo oyo oza na koko bato bayebi te awa tovandi biso nyonso lokola bana nzambe tovandi biso nyonso lokola bapate na kolo na kati ya bergerie mais moko na moko ayebi vi na ye malamu moko na moko ayebi ndenge atambwisaka vi na ye moko na moko ayebi esika nini akende kosala bafolie a tozomona mwana nzambe mais ayer bamonaka yo grand bienser moto na biso mesa biso baboki prise sango etamboli ezaka nde yo awa tozomona mwana nzambe mais esika mo bayebi ke oyo donneur monde bato bapesaka makila ye donneur awa toyebi mwana nzambe to nazoloba boye nazoteya kaka yo te moto ozolanda nga me nga mpe nazotire leso na kati ya makambo nazoloba bilamba Josué komi salite satana présentant mpe na nzambe je me suis posé tant de questions papa Josué mpo satana azwa bilamba na lakisa nzambe atikalaki ni ezalaki wapi mpo tie koma na niveau satana azwa bilamba na ye alakisa ngo mpe na nzambe. Quand nous péchons, il y a des témoins invisibles. Bazoya na ba plainte ba ki koti sila biso. Plainte satana ezakate po muta bika, ezaka po muta kufa. Abandonnons les péchés. Via masumu ezomema biso. Na kati ya liwa sanketo yeba. Bine mesuki na kufi moko za physique que ndé to mona bato bazana ba mort yeba ngo mala mususu mort spirituel c'est ndi ko côté la yo mort matériel ma mususu simbio à cause ya péché ba papa mingi ba maman mingi ba yimi ba secret ndenge balisa bana bango ba pesi yo confiance pa papa ke ni ko sala mais yo mo yebi makambo osaka na biro na ba patron na yo
bapesi yo confiance babi kende koteka mais yo moko yebi basi mususu à cause ya kozwaka mapa muta liboso akoma mwasa boulanger ata kotata na puya mobali na yete mais à cause kaka zwaka mapa muta liboso andima pongo la porte yeba ngo ba témoin invisible o isa satana bazo funda yo mama Janet lamusa bazo funda yo bafunda yo wapi pene ne mutafunda satana ne mutazo funda yo okendaka lufu okendesika mosongolo bapesa yo confiance epai ya moto epai ya mobali mwasi nanga pesa pe mombongo kende koluka mais bombongo wana eza na bato mosusu oyo badondo wana ngonto okendaka kuna basi musu baza ba vrai sponsor ndako na ye moko akotika ngo nzala mais pas likango na ye akeko sponsoriser dans la place zo mema malédiction ata bato bazona na biso libanda mboka ba pesa yo confiance pa mobile atinda na Europe yetikana na king pour pesa yo confiance mo sina ye mais makambo sara na Europe yo moko mto yebi yango matin yo concerne yo mama ndeko mwasi pia mobile zo la nangaye et ça tango o sala la respiration spirituelle o bongo na motema pour que plainte na yo elongo na maboko ya satana. Combien de fois ça na masumo? Combien de fois ça sumuka? Et combien de fois Satan a continué à plainte? Et tant que comme belé, Bible dit le salaire du péché, c'est la mort. Je suis Bilamba na commisalité à cause ya masumo. Or motuna mayele ecclésiaste azobani na ecclésiaste azobani tango nyonso bilamba na bino ezala peto pe mafuta ezanga nini te na motuna bino cela veut dire à tout moment esengi tozala na via sanctification pe molimo mo santo longa te kati na biso mais lelo via sanctification sila bato moto musu aza awa ser omoni ser a kilo mais place moko aza ser a kilo te papa mbongo lisa bana naona ndako euta wapi bana bazomo na papa na biso responsable ok grand voleur il faut ça la mafia il faut kosa bato il faut ça la faux document pour que a gagner mbongo conséquence mbongo zo zwa na banzela mabe ndako na yisa kana kimia te ozana mbongo me bana babela bela pamba babela pona ni pourquoi bana bazobela bela bilamba ya grand prêtre commisalité na kozonga na histoire Josué to ke yatabita to komade vexé gosso to sur Apocalypse chapitre 6 versets 9 à 10. Apocalypse chapitre 6, versets 9 à 10. Apocalypse chapitre 6, verset 9 à 10. Quand il ouvrit le 5e sceau, Tango a fongoli livre oyo, 5e livre oyo, j'ai vu sous l'autel na moni na etumbelo milimo de ceux qui avaient été immolés à cause de la parole de Dieu. Milimo te molema les âmes, mes amis, molema. Na moni molema mes parties immatérielles, on a quatre âmes, émotion, bas sentiment, bas décision, sagesse et ben na quatre âmes. Yoto ba tano miwa tumsuma makila na ngana ye tutana babe mo attachement des âmes cela veut dire makila na ye tutana dans âme et ça partie immatérielle oyo et ça ba caractère ba décision affection et va na katia âme tango anja pongoli moko ba so livre oyo amoni ba âme ya ba tepandi wa na etumbelo. Et à cause du témoignage qu'ils avaient rendu. Natina ba témoignage oyo bazo tonda. Ils crièrent d'une voix forte en disant bazo loba na mungu makasi. Bazo loba ni
Jusqu'à quand, maître? Kino tango nini, maître? Saint et véritable. Moto oza mo santo, pe moto oza véritable. Tarde-t-il à juger Ozozela nini pour juger biso? et attirer vengeance Omema, vengeance. de notre sang sur les habitants de la Na terre. makila na biso ya bato oyo bavandi na mabele awa. Une robe blanche fut donnée à chacun d'eux. Soka kala dizi na ngona. Zaka ya hotelema. Anja pongoli somoko. Na etumbelo lokola awa na likolo etumbelo. Amoni ba molema ya bato ba am ya bato. Ezo yebisa ye ba témoignage. Ezo senga. Ba bisi kino tango nini okotika biso tozalaka awa. Biso to kotisa ba plainte na biso. To funda bato na mabele to kotisa ba plainte. Kino tango nini okotika biso to sambisa biso tina bato oyo ba boma biso. Po makina na biso esa nini? Ezo ganga. Nengina loba nini sika wana? Atanga ka vexé mo pona to ki mbala moko. Ya tabita. Zwa Genèse chapitre 4 plutôt, verset 10. Genèse chapitre 4, verset 10. Genèse chapitre 4, verset 10. Hein? Et Dieu dit, Bobo Zambalobi, qu'as-tu fait? Ozo sala nini? La voix du sang de ton frère crie de la terre jusqu'à moi. Mombombo ya makila ya ndeko na yo ezo ganga na mabelo tiki no likolo. Merci. Awa eza de vana yo merci. Awa eza li solo ya Caïn na Abel tu ebi solo malam. Caïn aboma ndeko na Abel à cause ya jalousie. Mais tant abomi Abel Moutoué pas qui était ni papa na bango ni maman na bango, mais il y avait des personnes invisibles au bas monaki. Mais et ceux qui vont monter, Bible béni, makila ya Abel et pas ko ganga makase pe na Nzambe. Ko banana mabele kino na likolo. Na ina yebisani makila oyo ba alo ifani ne tumbelo ya bato ya Nzambe. Ba amwana ezo senga vengeance. Nzambe jije biso tango yo olongola zemi ndeko mwasi osa awa olongola zemi mbala musumu la mibale to misato yebaka makila oyo yo olongola mbala musumu ozaki yo na munganga mbala mususu yo boko poza na baforme omelaki bakisi olongola ki zemi mutu azalaki te makila azoganga epai na Nzambe kolo jijenga na mama songolo jijenga na papa songolo walongisanga zemi ezala bafrere oyo olongolisa mwasi zemi yebaka ngo makila olega ngati lelo ezo senga ba juger bino makila mo ezo ganga frère olongoli sa zemi sœur olongola ba zemi to zemi mama mama soza na ndako libala mena bulenge no longoli sa ba zemi to longola zemi yeba ngo makila on ezo ganga ni solo mo ngebeta mapona yo makila wane kendate bien-aimé, zoto oya enveloppe on te kufaka, esprit ya moto, na âme ya moto kufaka te. Makila wana zo ganga quelque part. Nzambe jusqu'à quand? Okotika mama oyo na sia mabele, azo tambola nepe abomanga ye muta bomanga. Makila zo ganga pa Nzambe tango nyesu zo tongisa Nzambe, bomela na pe muto abomanga. Ozo tambola na esprit de mort. Makama vini zoko beba sanki yo yeba eza acte yo posa ya kolongola zemi sanki yo yeba eza acte posa ya kolongola mwasi zemi sanki yo yeba munga ngoza awa o facilita moto yo nyoto longola zemi yeba ka yo boboma makila wana zo ganga pona yo yo bakengana longola na route zemi te mais mukolo wana obima ko comprendre que ça na retard obima ko comprendre que ça na faux période o mena ki kisi eza zemi solo mola makila wana zo ganga ezo ganga même les siko makila wana ezo ganga ezo senga vengeance c'est pas na Nzambe bien aimé les soni babeta pona yo ezaka pona ko sepelisa d'autres bake oko voyager ko ke Europe oko koma bona boye oko zongisa bona boye te. Vous connaissez la vérité et la vérité
naza na posa te ya ko yebiso makambo ko sepelisa matoi na yo kaka na ndenge moko eza positif na biso kaka ke oko voyage ko ngi amen ba yebiso ko balebele mais voyage te combien de fois yebiso oko zala mutu ka se mokila te ti lelo ba nyonga batiseni ebele ozo progresser à cause ya makila oyo gangisa makila oyo gangisa mukolongola ka zemi mutamona kati mutamona kayote mutayoka ka opete mezana nzambe moko amona kiyo esuki kana amona ote makila wana oyo longoli oyo za ya basanto ekeko ganga pa na nzambe kaye abomi abel kaye aokima sakaye bakema kila abel bandi ko ganga déjà nzambe vaje contre ngai esika nyonso makilezo sopana malédiction za kamakasi libota nyonso bazotangisa makila mingi na nzela kobomaka bato na nzela koliaka bato makila bato sopana malédiction koma makasi esika wana malédiction koma makasi esika wana ozala kimia te okomi mal à l'aise pourquoi parce que yo pe un jour avoctaka okomi mal à l'aise pourquoi parce que un jour opesaka pe mon ba avocté nazo te ya kaka bino tinanga pe na osala nini nazo te ya nakoko yebisa yo oko voyager mais soki bilamba no komisalité satana ko funda yo ko kanga yo nyonso otalikete bato musu bazapi na mboka papaya atali voyage zo ya soki ba comprendre que nazana zemi ba bengisa nga sote nan longola ka zemi yango oke mona pe na ndako mobali mozwaka zemi ya moto moko awo longola oke ko bana ndako mobali moko songolo pakala ye ayebite même akila wana ezoganga vengeance pe na Nzambe ba osenga Nzambe kino tango nini oko juger biso na bato oyo na grâce à moto sana ta grâce oh Yesu Christ Nazareth aza avocat na biso nde tote ya kilobi avocat ayebi dossier ya client na yo azo sambela avocat Yesu Christ ayebi dossier no malamu mais na tamoko alongola ka kazaka ya ba avocat alataka ya ba juge et juge azawana pour ko condamner c'est le temps au coin na maboko ya juge te weza Yesu Christ Nazareth longola za avocat yaka ko négocier na ye o pesa plainte no pa na ye o confesser pa na ye bongo oza molimisi ya masumu etama kolimisa yo mukola kotala juge ye moko ya lokola juge tama tate muto o aza pete no dossier na ye muto ayebi yo malamu mukolwana peine na yo et oza makasi pourquoi parce que apesa ki temps tant makambo ezotema po oyeba oza n'importe qui te mais soko comprendre te que makila mo ezoganga ezofunda yo bien aimé un jour ko regretter mbamuso kasaka na ba jeune sœur ba jeune frère na ba maman pe bozawa okota na ndako libala ba musolo ngolisa se dimanche na so ande komo ya mo se bien ngai tonga ben ngai esinga papa fait tout son habité ezaki dimanche coulé na bisété na bi ko ngo solanga o solanga parce que o te ko avoto te ko longola zemi na bi saint esprit aza présent azoyi sa makambo abi papa makambo senga na biso dijo ndi ko yebisanga o te ko boma makila nazo chite na ngawa poto silisa Josué grand prêtre Josué Bible le Nzambe apesi ordre na ba anjo bazaki pembeni ba longola Josué bilamba na salité ba pesa bilamba ya fête mutu moko ingala ta bilamba ya fête soki kaka comprendre sengela zongo na sia c'est parce que na mukana na Apocalypse chapitre 5 Apocalypse chapitre 5 verset 2 Bible bi souviens-toi donc d'où tu es tombé répands-toi à partir des premières heures sinon j'ai ôterai le chandelier que j'ai mis en place à moins que tu te répands ngolo pesa to sambela ko senga mona nzambe parce que ba témoin visible va être solo na yo occasion pesa meninga na yo bato ba kozala souple na poko lelo eza bato ba bika bolamo nzambe
makili ezoganga na demain na kosala eza oza chantre eke makambo na obe concerné yo na demain na kosala eza oza intercesseur eza oza protocole eza oza prêtre to serviteur occasion pesa meni ngana yo kote para nzambe sala yango nde kobika parce que bato mo ba ozela bo samba na bango sikoyo o samba na ba personne o baza invisible ta la place okoyi kokende. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Kanga monsieur Sikozali. Oshaka Brandela Santa Bane. Ramasheki Baulageti my God. Supra the line many go send the power Lageti. Robo Sheki Bankalaida God's called power Lageti. Hallelujah. Supra the line. Kanga misinote mesiko zali moto te afongola miso s'il vous plaît moto moko te afongola miso moto nyonso aposa acte ya avortement ozala mwana mobali to mwana mwasi na moto oyo o accompagnaka moto esika balongolaka zemi to yo mtekisaka moto kingandi ye nde mtalongolaka olakisaka moto yo po bomaka nzamba za na posa na yaka liboso so yoki soni mitali yo parce que makila wana ezoganga ezo za mwana mobali to mwana mwasi yaka liboso moto nyonso avorta ezo na mama papa za awa yaka liboso olongolisa mwasi zemi yaka liboso occasion pesa meli et ozonga lisusu te raba shakaya ba brandes kanta to lobad makila ezoganga olongolisa mwasi zemi frère ozawa koyoka soni te sœur ozawa olongola zemi koyoka soni te bapinga na bango batona moke oyepe mosusu atikali mwana pe asala acte wana mais azoyoka soni yo zwi no lobiko Joshua plutôt Jase ayokaka soni te po lobiko kota na via Jase ayokaka soni te moto mbongo andimi azongisa biloko ayiba makili ezoganga batémoin invisible bazo senga nzambe sambisa biso na papa oyo sambisa biso na mama oyo ye mda bomanga nazaki inosa makili ezotungisa nzambe na matoyi ezoganga tango nyonso nzambe kata likamuna na bato mamso za na sima yaka koka soni te makili wana ezoganga koka soni te. Hallelujah. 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 Makila belle et ganga. Nzamba za na posa na yo a changer ta na yo. Nakoki mawapi. Nakanisi bumoina. Mabenga ina saneni yoko. Eluki ngai makamu. Nasangi kinya esengo. Ebongwa ninawa papa yo limisanga papa yo zambena gana kokene baina papa gaina kontima mabena gana kokene banda ko bazali ko soto ko wala obeta makasite kana se obeta una se hallelujah oh ngaina kokene baina papa ngaina kontima mabena ngaina kuluba
Bandeko boza liboso bozosenga mawa nzambe na bomoi na bino bozosenga nzambe alimisa bino yo botekaki na nsima mama mosusu oyoka soni bato baleki liboso baleki bango na eloko moko te bakomprendre bamoni na bango ozala baproblème na nzambe na batémoin invisible yango baleki liboso otikali na nsima mitali oyo yeba makili ezoganga atanga na osa pire na bato ozorepete maloba na eza ndenge sante lekande awa. Ils ont vécu à cause des témoignages et des sang de l'agneau. Témoignage yango basali liboso ya bato babangi mokili te bacomprendre ke basuku kaka bazalaki bamumelelo babimi en public nzambe un jour akotunga yo kosi ateyaka na lisomi babeta mpona yo obetaka kaka ta baconséquence. Bandeko baza liboso bosenga mwana nzambe boza mabe koleka mokili mobimba te bamosusu aki oparere bamosusu ezaki bakobanga mais lelo yoki mongonga nzambe comprendre senga nzambe mawa senga nzambe olimisiso bana ozokokomita mosaka moko te yango na leki na ye kosenga mawa na yo nzambe lelo ngana yebaina yo kanisa misala na yesu lela mpa na nzambe lela mpa na nzambe negro aso pakibakila na ye wete magamibisa wele mpa na nzambe lela mtalibisa na masuku ya bato haleluya mana kokete mana papa mana kodima mana koloba na ye papa wibisa babena mana koloba na ye Yesusu kaimoko okite bakasiba momoinaka wibisa babena mana kodele mana papa mana kodima. Merci. Bandeko baleki liboso tongo maboko na yo bien vraiment. Olobi kolo Yesu Kristo Nazareth. Ngai kosi. Na yoki mongongo na yo. Na salaki mabe. Na bomaki mwana. Na sopaki makila. Nzoka nde makila wana. Ezo senga. Yo sambisanga na bango. Na kokite na ye pai na yo esika ba témoin invisible bafunda kinga na plainte na bango na maboko na bango ngai na ye na plainte na ngai moko na ye nzambe kosamba avec ekolo oboto la plainte na maboko ya bato mabe ozongisela nga bosomi na tatoli na salaki mabe ngai kosi na bomaki mena sosoli yo kaka nde oza capable ya kolimisa nga olobaki soki peuple na yo na mikitisi na ye invoke kombo na yo okolimbisa nga limbisa ngai mawa na yo Yesu Kristo ekita likolo na ngai mawa na yo Yesu Kristo ekita likolo na ngai mawa na yo Yesu Kristo ekita likolo na ngai mawa na yo Yesu Kristo ekita likolo na ngai naza susu mawumbu te ya makila oyo ezoganga na ntina na nga naza susu mawumbu te na makila oyo esopanaka naza susu mawumbu te na makila oyo esopanaka kangola ngai tombola maboko likolo siko molimo mosantu zosfenye bandeko oyo molimo mosantu kambola bandeko oyo molimo mosantu bikisa bandeko oyo tala molimo mosantu azolongola kipabilité na motema na yo azokangola yo mbala mosusu makila oyo sopaka ngai kokangela mabota bien aimé mais lelo nzambe alimisi yo po bana na bazofunda bato susu nzambe kopesa mabota te abomaka bato
tala ndenge lokolanga mais lelo à cause ya komikitisa liboso na Nzambe makila wana eza soso makoki kofunda yo te. Qui accusera les élus de l'Éternel? Qui la condamnera car l'Éternel sait la chose pour justifier yo. Makila ils sont pour justifier yo. Tala molimo mo santo yewana. Tala molimo mo santo yewana. Tala molimo mo santo yewana. Azozongi sabato. Azozongi sabato. Azozongi sabato. Azozongi sabato. Na confesse Nzambe. Tala molimo mo santo yewana. Tala molimo mo santo yewana. Azozongi sabato na confesse bon Nzambe. Azomata pona kosunga bato. Rabashakambarago. Le Saint-Esprit a restauré bateau. A restauré bateau. A restauré bateau. O mi kiti sa ki pa na ngaite, mais pas na Nzambe. Tala mo mo sa ka zo restauré. Tala na zo restauré de ko. Hallelujah Jésus. Restaurer. De quoi ça restaurer? Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Zana libre. Et l'on monte condamné. Et l'on monte condamné ma sœur. Et l'on monte condamné. Et l'on monte condamné. Et condamné. Et l'on monte condamné. Et l'on monte condamné. Et l'on monte condamné. Et l'on monte condamné maman. Et l'on monte condamné. Et l'on monte condamné. Zana libre ma sœur. Zambo azomona pidoni zo sopana eloko moko te condamné yo eloko moko te condamné yo pidoni yo sopani et sopani et sopani et sopani zamba pangusango eloko moko te condamné yo eloko moko te condamné yo zamba limisa yo halimisa yo eloko moko te condamné yo mon frère so na sambe pona osongi eloko moko te condamné yo eloko moko te condamné yo eloko moko te condamné yo mon frère eloko moko te condamné yo et l'on monte condamné yo peine wone longa likolo na yo elongwa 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 makila na Yesu Kristo epetola yo epetola yo epetola yo epetola yo zamba amoni bizoli zamba yoki kolela alimbisa yo alimbisa masumune limsama alléluia art pe on ne sait pas condamner biso Yesu Kristo na zakata kataki yango alimbisa yo mama et l'on monte condamné yo alléluia et l'on monte condamné yo ma sœur. Et l'on monte condamné yo. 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 Alléluia. Manazambe qui t'a dit qu'on a yo maman. Et l'on monte condamné yo. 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 Et l'on monte condamné yo maman. Et l'on monte condamné yo. Et l'on monte condamné yo. Et l'on monte condamné yo maman. Et l'on monte condamné yo maman. Alléluia. Et l'on monte condamné yo. Et l'on monte condamné yo maman. La commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné yo. Et l'on monte condamné yo maman. La commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné yo maman. La commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné yo ma sœur. La commune est soumise à Nazareth. Alléluia Jésus. Et l'on monte condamné yo maman. Et l'on comment libre. Na commune est soumise à Nazareth. Comment libre. Et l'on monte condamné yo. Et l'on monte condamné yo papa. Na commune est soumise à Nazareth. Comment libre. Alléluia. Et l'on monte condamné yo ma sœur. Les soumis pesés suscité. La vie na yo. Na commune est soumise à Nazareth. Ma sœur. Les soumis pesés suscité. La vie na yo. Na commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné yo. Et l'on monte condamné yo maman. Et l'on comment libre. Na commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné yo maman. Comment libre na commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné yo ma sœur. Comment libre na commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné yo ma sœur. Comment libre na commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné yo ma sœur. Comment libre na commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné yo mon frère. Comment libre na commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné yo mon frère. Comment libre na commune est soumise à Nazareth. Zabakango la yo. Ils sont pesés sous-sautés. Et l'on monte côté et condamné yo. La commune est soumise à Nazareth. Comment libre na commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné yo ma sœur. Comment libre na commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné yo maman. Comment libre na commune est soumise à Nazareth. Alléluia Jésus. Et l'on monte condamné au papa. Comment libre na commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné au ma sœur. Comment libre na commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné au ma sœur. Comment libre na commune est soumise à Nazareth. Et l'on monte condamné au maman.
Comment libre de son Nazareth. Comment libre. Et là, comment te condamner mon frère. Comment libre de son Nazareth. Et là, comment te condamner mon frère. Comment libre de son Nazareth. Rabba Shakamanako. Rabba Baba Baba. Dans la soirée, il faut que tout ça, la prière repentance. Yo bébé la mano chez comment salité. Nandela masumu. Mbala muso bomate. Mosala kama masumu oyibaka. Obimaka ni bali ya bato. Obimaka na basi ya bato. Église bobima tozoni kite pa na Nzambe. Mosika na yo pasi. Tozoni le pa na Nzambe, Nzambe ndingi sabiso. Apeke ni sona biso peta ba malamu. Tozambe na kombo na Yesu haleluya.
saison ya sika na kati ya église ya Nzambe. Et puis makambo esalamaki grand prêtre sacrificateur Josué ezosalama na kati ya église ya Nzambe. Bazopesa bilamba ya sika epai na bato babangaka bilamba ya pete. Yango bazolatisa bato. Siko bato baza décidé na bilamba ya pete bango nde bazolata yango. À travers le Saint-Esprit de Dieu. Tala molimo mosanto to na mo likolo. Azopesa bilamba ya pete. Na bato baza désigné ya kolata bilamba ya pete. Molimo mosanto azopesa bango. Molimo mosanto azopesa bango. Oh yes. Tala bilamba ya pete ya wana. Azolata ndeko oya mwasi pe ya mobali bilamba ya pete. Bilamba ya pete. Nakata silence molimo mosanto azoleka azopesa bato bilamba ya pete. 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 Nakata silence azolatisa bato ale lata ya ngoza pour le lata. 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 Et ça pour le lata. Lata protocole payé. Lata. Et ça pour yo. Ne faut pas supporter bilamba ya pete hotel protocole payé. Et ça bilamba ya pete azolata. Molimo ça azolatisa bato bilamba ya pete. Tala bana niki bazota bilamba ya pete. Lata yango. Bato nzamba désigné bango nde bazolata bilamba ya pete. Molimo ça azokipete motonga ongisa ni pour bilamba ya pete. Yeye mutu azolata. Azolatisa bato. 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 De quoi alati bilamba ya pete. Alati ndokona ndokona. Simba esinge. Azolatisa bato. Azolatisa bato. Azolatisa bato. Bilamba ya pete ezakona mama oyo pe. Ezakona frère oyo. Ezakona sœur oyo. Yango azolata yango parce que eza bilamba ya pete. Oh, elamba ya pete. Ekesanisaka moto. Elamba ya pete. Ekesanisaka bato. Elamba ya pete. Ekesanisaka bato. Ekesanisaka bato. Ekesanisaka bato. Ekesanisaka bato. Raba shaka brade lasha. Soprade laina brade loso. Ideloni askante tulo baba. Bilamba ya pete ekesanisaka. Hallelujah. Nasoma na ndeko moko kwa kusipote bilamba ya pete hotel. Tala ye wana nazolo bela. Ye wana nazolo bela. Ye wana nazolo bela. Ye wana nazolo bela. Bilamba ya pete. Ne pas kwa supporter ya moté. Bilamba ya pete. Ne pas kwa supporter ya moté. Ye wana. Azonga azomata. Awa.
Allez, voilà, t'as un voilà, t'as un allez! Soprate la iko! Kolata yango bilamba ya fete. Kolata yango. Merci Saint-Esprit. Rekamana sheka Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Bethléem, ceux qui sont